Tobete maboko makasi. Amen. Amen. My God bless you. Good afternoon. Bota na biso. Sangwa kona. Betu abwe. Jambu yenu. Nasepeli makasi tubeti maboko peto fandi. Merci. Vous savez, Nazali impressionné pour ce soir de ce que je viens de vivre au milieu de vous. Makambona sepeli lango ifona lobango. J'aime beaucoup ça. Là où il y a Dieu, tu sens qu'il est présent. Amen. Pozala ki kuna musika côté kuna na yao na yuki musique bandi tout ça. Et mati makasi. Tango musique mati Nathalie Bing chante. Vraiment nzama pomble bino. Na c'est plus la bino makasi vraiment. Vous sentez quand même il y a la musique, il y a l'adoration. Pe bomba tsamakasi. Boyibi ke na linga ke na ko yawana na lala na se. Mais na mikangi motem. Qui on dit venir trop pour moi confondre. Merci beaucoup. Tobeti maboko makasi pour Yesu. Je bénis le Seigneur pour ce soir. Nazo pambola nzambe oyo ya pesinga mosala oyo. Après nazo pambola mon ami pasteur Sylvain na maman. Na basala nzambe nyonso lokolo ba pesi biso confiance. Yes. Eza signe moko munene. Amen. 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 Je me disais tout cela qui est la sensibilisation. Boueskizenga ipona ko zoba serviteur de Dieu oyo surtout ba utika sai ba yebi pasteur Chidibi pour to sangana na sec na 10h na donc parce que nous venons de perdre un homme de Dieu en Bujumaï pasteur Joseph Chidibi na Inde mais bazo na yeko toyo avant ba kede Bujumaï. Pendant que je pensais ya kotinda ka ba comment ba message pour la réunion wana ndenge to kufeli mosala nzambe. Le Seigneur m'a parlé pour ce soir. Des messages nazoaki tout dit pendant que je travaillais, nzamba pesingai message pour na poko lelo. Na pense que tozana temo komunene le secours de Dieu. Boyebi que secours na nzambe au pluriel ezelo komo komunene. Okomo na secours eye tango sana nzala. Les secours peuvent venir tant qu'on est belle. Les secours peuvent venir tant qu'on est pauvre. Les secours peuvent venir pendant que on s'est abandonné. Secours est qu'on a ba facette belé dans ta vie. Mais sujet n'angana kolobele lelo, ezali koloba la main. Toko découvrir la main c'est quoi? Et ce qu'une main peut faire. Aussi to so la loboko ezali nini pe loboko yoko sala nini. Papa, ozala ngai ndenge na zaboy. Na chiluba tokokota na yo. Amen. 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 Ok, merci beaucoup. Beaucoup de gens attends la télé chiluba. Papa, parce que Papa, il faut aller na monoko na ye pour azala vraiment libre. Amen. Amen. Ninga kule chene bolo chikesti chamba ni chanza. Na zolo ba mamali kamomoko amuke oyo lobi loboko. Chanza chijini service ya bunyi ani chirichikala ni muchimu munene. Loboko ezali na misala kili to ezana moto ya makambo mosusu. Chanza chichatukila museku ya nzambe. Loboko ebimaka na kati ya lisungi na nzambe. Jumumanyi ni mutu yonso udini disanga utukeba kwa kumona sekuru ani jambulisha. Chilo cha nzambi mu maluende. Mutu nyonso esengelaka amona lisungi na nzambe na makambo na ye. Chibe di mutu ke mona chanza cha nzambe. Soki mutu amoni loboko na nzambe. Kutumu shin kuri terme di bantu ba kulebi kole. Akobana kubongola ba elobelo batu balobaka makasi. Zambi munde kela. Hey,
Nzamba atiki ngai. Zambi kena nanyi. Nzamba za suna ngai te. Comme on a Jean-Baptiste. Omoni Yohane Mubatizi. Malgré bijumbi abu mu ministère. Atako bamvule bele na lotombo na. Vous faites témoignage, voici l'agneau de Dieu. Atato la lubitala mwana mpate na Nzambe. À un moment wakati mwana wa Nzambi kene ko kumukelenga Yesu nye yani tutinjile muko. Komi mona atikami akomotuna ke ezaye toto zela mutu mususu. Chimone boni après cette intervention, na banza ke simalité ya oyo. Nous allons beaucoup prier. Toko sambela makasi. Il faut que secours ensemble à la mariage, à la affaire, à la mweba, à la fiweb. Esengeli lisungi na Nzambe ekota na misala maboko, ekota na ndaku na yo pe ekota na libala na yo. Amen. Amen. Muchimo kumpala wa chance. Mosala liboso ya loboko, chanzo chilibo kufili. Loboko ezaka pona kopesa. Chikele chichimpe chichifili. Soki ezali malamu ekopesa. Cho chimpe chichibeneshi. Soki ezali kitoko ekopambola. Cho chimpe chiliwa kwatulo muntu ukebo kujine mumai, Pierre ukebo kujine Yesu kololo chance kumusekuri. Soki ezali malamu lokola Pierre alingaki azinda na mai, Yesu atandela ke loboko pe abimisaki. Chanza chitu chenza mujumu chiliwa kosho muntu mai, muntu mulele manyano chanza chimwaosha. Loboko esaka mosale bele, mutu akoza na salite mbindo, loboko ekosokole mai pe ekomise peto. Chanza chiliwa ku recevoir muntu nidisanga kumwela moyi. Loboko ekoyamba mutu atana esengo pe pese loboko ebandi koningisa. Hani ngakula wa chanza, kanzo bapona loboko, nitumona byanze bisatu. Tokomona maboko misatu. Chanza cha muntu, loboko ya mutu. Chanza cha diabolu, loboko ya Satana, ni chanza cha Nzambe. Pe loboko na Nzambe. Chumali muvi yetu. Na basi kana bamo na biso. Tujibeso ni chanza cha Nzambe. Tozaka na pose ya loboko na Nzambe. Wali wa chanzambi cho chilenga cha muntu. Pote ya Nzambe eleki ya mutu. No, chanza cha Nzambe cho chilenga cha muntu. Merci. Come here. Loboko na Nzambe soke simbi ya mutu. Echi cha Nzambe. O ya Nzambe. Cho chilenga echi. Soke simbi mususu. Echi chili wa kufile. O ekoko pesa. Cha diabolu cho chilenga echi. Kaza Satana soke simbi o. Chichenze bibi. Ekosa elema be. Tiwakai muvi wetu. Ndela bomo na yo. Ni tu menye bi kole mu enseigne mu parti yon singa devenu l'aide du malade, c'est la main de Dieu. Tokolobela na lolenge nyos tokoloba lelo tolobi o ezali loboko na Nzambe. Amen. Amen. Exode chapitre 3. Tozala mokanda bobimi mokapona misatu. Verset 7 verset 8. Molongo na sambo pe molongo na mwambe. Lève-nous s'il vous plaît pour honorer la parole de Dieu. S'il y a un bon lecteur, il peut Papa déjà Eric. commencer à nous lire. Papa Eric, vas-y. Exode 3, 7 à 8. Nous lisons la parole au nom de Jésus. Amen. L'Éternel dit: j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main de l'Égyptien. Ah, c'est là où je voulais écouter. Je suis descendu pour les délivrer. Wapi. De la main des Égyptiens. Amen. Amen. Nzambe abeleshe didi ndat sombai. Merci beaucoup. Bible du révélé chanza cha beneshi, c'est-à-dire que chanza cha muntu. C'est comme si chanza cha palo ni chanza cha beneshi bichikwata muchimu mufi wa benizele. Cause wa kumpala uri wa kuchercher secours wa nzambe dans ta vie, kukebe délivrance. Pourquoi je comprends bien c'est bien bantu. Eloko aliboso ya kolokana lobokango la minayo sala nyonso bimana na loboko ya batu. Parce que uji wa souffrir longtemps mais entre les mains des hommes. Poko konyoka mabanvu lebele mais ozwami kaka na loboko ya batu. Kudi batu bako bamane kubeneshibwa. Bamuso base bapambwama Mais badi ba freiner bénédiction wa kubia c'est bien bantu kumakanda. Mais bakeko kangema na maboko ya batu na makasi na bango moko. Bana ba Israeli bavumuka chimwa buhika. Bana Israeli bazakana kati ya boumu. Bakamona bianse bikala bibatuta. Bamona ki maboko kobeta bango. Bakamona bianse bikala bibeshe michumu mikole. Bamona ki maboko kopesa bango misala ya makasi. Nzambi wa kumvoluse pour kuba sekuri. Nzamba yoka ki mawapona kwa kosunga bango. Njinu pesha méthode comment uriba kwikala délivrer mu bianse bya bantu. Et ce que Dieu peut répondre comme un secours
pendant que tu souffres mubianse bya bantu nazota solo lenge nini ko bima na kati ya maboko ya batu pe na nini nzamba ko sala pona ko bimisho na maboko ya batu chibri vous bénisse le mot Égypte tango batu ya Israël bazaki na kati ya baka passer les moments forts ya vie balekisaki ba moma ya makasi na bomwe na bango baka ji retrouver bese miju mikol ba mikutaki ba umba basa misala makasi baka ji retrouver bikela baba kengesha ba mikuti ba konyokwama baka ji retrouver bikela à distance ni promesse ani milai ya nzambe babikutaki bazaki mosika na bilaka ya nzambe na bomwe na bango et pendant que bafubikela ba gemir basamwa di belembila wana bali kolela kosuka mape bazoko belela nzambe wakasi cité Moïse nzambe atelemisaki Mose njika ngolo tubo kutukanka bichi nazo fongola entre parenthèses pe uyoka au moment où tu fiwe bumwikela utatamu bianse bya bantu na tango yozo konyoko mana na maboko ya batu sois attentif ku message zala na angele na sango sois disposé pour couvrir un envoyé de Dieu pe bongisama malamu pona koyoka motinda mina nzambe Moïse wakahatuka Mose ayaka mwakamubikela nzambe ndenge za mabengaka ye uchumwabilene alobi na yebo chimufwe mbile ichibelesha chisamba chayo nayoki kogangisa o bakogangisaka libota na nga chimumone ni mesu muchibikela baba kengesha na moi na misu na ngai nde bakonyokolaka bango kimolokai mema nzambe nde na yango ngai nzakomba chimpweka ngayani na kitinga moko pokuba sungile mpo na kokangola bango byanse bya bene Egypte na maboko ya baya Egypto onyingwa kwikala usufrire ku byanse bya bantu okozala konyokama na maboko ya bato ya kali mokili hawikala kwene attentif ku message me soki oza na angele na sango te chikenga cheba kaja kushikato yebaka epasi na yo mpe ekosila te matukwe baluta tu ni alehe bikol mikono ya pasi ekokoma molai makasi chibili ni nzambi kabuku secourir muntu mu difficulté soki na ntango nzambe alingi asunga moto oyo aza na la pasi première des choses eloko ya liboso muntu ashamanyene moto ayeba nanu ete chanza kai chichingenge shechi loboko oyo eza ya nani eza konyokolanga boye amen amen muterema muchakwiri cha bantu na elobeli ya batu batu bamani ya yinime noir balobaka ke loboko moko ya moindo ya C'est ça, nsima. non? Oui, c'est ça. nutromba na ngwawe Bato balobaka bongo. chimwana chanza chifika mu bwaleo Loboko moko ya moindo eza na vie ya moto. kuchivite mikobu itu tu connaître neba Eza mabe mosusu tosala nga na yo. kwikela chanza chifika Wana loboko moko ya moindo chanza chifika chanza chisokoma muvite yebo mumalue loboko ya moindo ezali loboko ebatama na bitumba na yo mpe na makambo na yo. chanza chitikela chopere mu musokoku Ezali loboko esalaka mosala na nkuku. peniselele bakamona yinime noir Israeli bamonaka loboko ya moindo chimiru bikela ba travailler bikol wana babala kosala mosala makasi. kabaka libeta récompense to Bazwaka lifuti te. ha bakali bikela ba chile ba belembila Wana babala kolela pe koganga. bena Egypte kabaka di bibezala bwalo to Wana Egypte bazosala bango eloko te. zambi ki wa kumvu bi musam Zambe nde ayokaki pasi na motema. muvi webo mwa mwikela chanza chifika Na bobo na yo soki loboko moko ya moindo eza na kati ukwata malo anjungulesha kanga siko makambo nazoyebisa yo nous comprendre ne okososola ete uji problème amuni bantu okozaka mutu baproblème na bato mosusu mwabu uchi wese bimpi bisika oyo osalaka malamu pari bakukontane omwaka bato batelemeli yo kaka we mwambulisho muntu soki osungi mpe mutu boye au retour muntu oyo bashikukulisha sikoyo na nsima omoni mutu wana baluki akomi monguna na yo uchi bwakwesa malu osu pipa bwakusungile okosala makambo nyonso kitoko mpo ebikisa yo umwana bana bakuvisha mbumuntu mubi omoni bato bazwi yoka motu mabe chino eshe exemple ndakisa nazopesa bino Moïse uju hatuka mu palais royal Mose abimi na ndako ya bokonzi uju sangana bakuma mwene Egypte kudi mwene Israël akuti Egyptien azwaka kobeta moto ya ebelo moko Moïse uju défendre mwene Israël Moïse alongisi ndeko na bango uju shemeye mwene Egypte ubushika mu lusenga abomi Egyptien mpe akuni na zelo et sa deuxième sortie mpe kobima na ye ya mibale Moïse uju sana beli Israël ngaba bana vita Mose akuti bana Israeli bango mibale bakoswana Moïse uju intervenir non pour tuer mais pour les séparer Mose aye kosunga bango mpo aboma bango te me mpo na kokabola bango badi bambiri bobu Moïse ne sikoyo bango bapesi ye yano na Mose uju mulo kabiri bakunshebeye mudi mushebeye mwene Egypte wanyi yo oza juge na biso te mpe oboma biso ne obomaki Egyptien c'est-à-dire bamwakise bamukilpabilize ni acte uvuika imweza to ani mesha kwenza to bazali kokatela etumbu na likambo akanaki kosala te bato babuni bali basouffrir
baike bakonyokwama kubianse bya bantu na maboko ya batu. après avoir fait du bien Sima ya bango kosala bolamu pas dit aussi bayokisa misoni. si tous les ingrats Mingi bato bayebaka bolamu basaleli bato. ba ingrat Bato ya mitema ekende. bato bali faire souffrir les autres Bato banyokola ba mosusu. malgré les bienfaits Ata bolamu basaleli ye. malgré mal mimpe mumwezele Ata makambo kitoko basaleli. utu wakula ni bibi Omwe mutu akolobaka mabe. utu keba mkulowa Abandi pe utu koluka keba yo. mkushebeya Alinga bomata yo. utu keba mbikosoloka Alingaka boka utu bwana. keba mboni binyanguka Alingaka ebeba ebeba. malgré chiri bomwezele chonswaji Mais maso nyonso saleli ye. mona malo ni bato ba souffrir kubianse bya bantu Tala makambo bato ya mokili bakonyoka na maboko. peni Israël baka souffrir Bato ya Israeli banyokolamaki. Paul bakadi mu bianse bya palo Po bazalaka na maboko ya Pharaon. kudi mushindi udi mutu souffrir Eza lokola mutu akonyokwama mu byase bya bantu babi na maboko ya bato ya mabe. balika be bananga je bilisanga to Oyo balingaka esengo na yo te. we busuku banda Soko lingo mata. bali bakukwatira chansa Bama bakuhwegesha okangwa na lokolo na loboko na bango bakitisi yo. we musokosa bwali kwipu kokanaka Osalika mamalamu ke liboso. bali bayakatrayi Baokende kobebisilo dossier. mona action ya chanza chibi Tala misala ya loboko ya bidimu mabe. di bantu bikelebes Misala oyo bato bakosalaka. mu nouveau testament Na kondima na sika. mukano asambili wambane Papa elobi nini? kwa kadi mukashi wakadi une perte pendant 12 ans Ezalaki na elenge mwasi oyo banaki kobungisa makila neni babale mibu. mifundiri yambane Makomi elobi. cette femme souffrait entre les mains de plusieurs médecins Mwasi anyokwamaki na maboko ya baminganga ebele. c'est-à-dire vous souffrir mu bianse bya bamunganga babunyi Aliko lobaki banaki konyokwama na maboko ya baminganga kili. ewondohelele Aliko lobaki babikisi awo lelo bapesi etonga lobi me kakuvu bimpoto ma abikaka te. kujuma sama makwao Eza babokono mosusu. ashirika chi itabusha guérison Ezali sukondima lobiko te. masama ya bianse bya bantu Ezali babokono oyo euti na maboko ya bana masama bato. makuima shile mwa lukinu Mabokono babwakelo mpona motema mabe. masama makututa kumubiji bwa ufwa anyi bwa ukenge Maladi oyo babeti oyo na nzoto mpo onyokwama to okufa. meme nkamona muntu kenge shemukwao Na sa mona mutu moko azonyokola ndeko na ye. c'est-à-dire génération uvuhanyime petu kumbushimai Eleko lobake bokitani otaki nsima ya motei na biso na mboka Mbujimayi. mwana wa tatu mukachino wa masebe bikele balala munzu bumwepele Bana ya tata mwasi mpe bana ya noko bakolala na ndako moko. chaque nuit mukwa buvubika Butu nyonso moko akotelema wangata ndunga azozwa pilipili. hadi mukwenda mulala ule byano Ntango moninga aza korofle ndunga kansangi bunyebu ye azozwa pilipili ya kotela umwele mukana afini atie moninga na monoko. ifo nubika Soki moninga sutuki ayoki pilipili na monoko ye alalaki. chukwa wabudi tuku Mokolo mosusu umane muntu mulala jisu litabala bomoni mutu alalaka miso akofungama me aza olala. kata ndunga maya ndunga kwele mumeso Ye azwi mai ya pilipili moninga miso akofungama atie na miso. njimule kuporter un message wa secours Na memeli yo mateya ya lisungi. kikele chanza chikukengesha Soki loboko moko enyokolaki bino chinyenga byeba ebotoli ya yo chikuleni masamu eke kosimo na babokono chitashe reputation ebebisi lokumu na yo chikushini menyano chanana etiki yo na mindo ya pamba chilo jalel kasi na pokwa lelo chanza chanzambi loboko na nzambe chichikuhatula ekobimisa yo chichikumbusha ekolongola yo. Alléluia. Amen. Peut-être kuwete secours wa chanza chanzambi mpo na biso tozwa lisungi ya loboko na nzambe kutangiri chanza chichikukengesha to kotala lisusu loboko enyokolaki yo te kadi tangile chanza chinene chibango kusungila kasi yo tala loboko ya monene oyo ezobikisa yo. haleluya Amen. chanza chibiji Loboko ya mibale chanza cha jabolo ezali loboko ya satana to ya monguna. vous savez Genèse chapitre 27 verset 22 Oyebi mokanda ebandele mokapo ya tuku mibale na sambo molonga tuku mibale na mibale. Daniel chapitre 3 16 à 18 Daniel mokapo la misato molonga zomi na motoba pe zomi na mwambi. Daniel 3 16 à 18 Eric, tu peux le lire. Papa Eric, Genèse 27 22 wana attention qui batangité comme ça pour caler du temps. Je vais parler seulement sur Daniel. la main du diable Ok. et la main et les mains des hommes. Daniel 3, 16 à 18. 16 18. je lis au nom de Jésus. Amen. Shadrach, Meshach, Abednego répliquèrent au roi Nebuchadnezzar.
Nous n'avons pas besoin de te répondre là-dessus. Voici, notre Dieu que nous servons peut nous délivrer de la fournaise ardente. Et il nous délivrera de ta main, ô roi, parole du Seigneur. Amen. Amen. Roi wa Babylone ahavu mwikele mfumu urenye, mwikele ni decision, mwikele ni chi. Hafi ya bantu bakaji bakwata bakushebeya anyi bakulibere. Mokonzi ya Babylone zaki mokonzi monene oyo azaki na décision ya suka na likolo ya batu pona koboma to pona kobikisa bango. Njinsanga ni déclaration positive ya Shadrach, Meshach na Abednego. Nazo sepela na matatoli ya malamu ya Meshach, Shadrach pe na Abednego. Udi kwa kwikala ou traverser période uji umona ou remarquer une main noire. Ouendo ou déranger chidi wenza. Une main noire. Ouendo ku freiner, ku frapper par force. Oko lekisa moma moko omoni loboko ya moindo ebebisi makambo na yo to ezobeta misala na yo ya maboko. Bana beto baba keze déclaration positive. Bandeko na biso batatolaki litatoli ya solo. Malgré binu du bombo bo tete kwez. Atako obo ebisi biso to sala. Kato akushala bo kuto binu kumpala kwa luhingu to. Tokoki te kofuka meleko ko oyo. Mu verset mi kwa bafunda ne. Na lopoto mosusu bakomi. Zambi ututoze la confiance. Zambo totaleli. Odini bukole bo kolele chende chance kutusulule mu byazi bewe omuntu. Azana makoki ya kotanda ya eloboko pona kokangola biso na loboko na yo mwana mutu. C'est comme si dit le lodini tu sambile bikola. Eza lokona poko yo tokosambela makasi. Hikele kumba kwa tafiwe mkudi byanza bya bene muhongo. Soki bomo na yo ba esimba makina maboko ya bandoki. Hikele bibene mangamba kwa tafiwe bambeni kwenu ushuka, kwenu wenda, kwenu resir, kwenu usele, kwenu ureleto. Kaididi tubigele chanza chitambe byanza byonso. Soki bandoki balobiki yoko balate, yoko botate, yoko bongate, mena poko yo tokobele loboko oyo ezali kolaba maboko ya bango. Ni jibiri di Shadrach, Meshach bakule ngweo. Sima Shadrach, Meshach balobi maloba maye. C'est que bakateka confiance pour chanza chanzambe. Eliko loba ke batalelaki loboko na nzambe. C'est-à-dire il y a une main que nous devons espérer. Eliko loba boy, ezana loboko moko oyo esengeli tolikela. Tu peux te retrouver dans un état parfois abandonné, pécable, c'est-à-dire en souffrance, mais comptez qu'il y a une main de secours, une main qui peut te secourir plus que les hommes. Okoko mikuta batu baboya yo batu babwaka yo mecha elika ke ezana loboko moko oyo ko sunga yo pe ko pambola yo pe Badi baba ngata babele mu muchilu. bazwi bango bachi bango na moto. Et roi fumutegemele bo sebedi bo sheka ali badi ba fo. Mokonza yika ke bakokufa pe bakozika. Chanza chiko présence wa nzambe wakala ko basungile. Loboko mosusu to bozalisi nzambe eyaki kobikisa bango. Njingenda nshite beaucoup kufilaka conclusion pour intervention walel. Nazana kati ya kokombola de gauche à droite pona kokoma na suka ya poko lelo. Mushindu kai uchi bo kufete délivrance kuchanza cha ajabu na chapianza chanza cha muntu. Lolene nino kokozwa bokangola mina yo na maboko ya batu pe na loboko ya satana. Pour ba kumpela pale. Eloko aliboso. Il faut identifier même kai uri ku faire souffrir. Esengeli yo sosola loboko nino ezonyokola yo. Chanza kai chilichikala chilenga fi wem. Loboko nino esimi bomo na yo. Mbalenga chinganya. Pe basimbi nini ya yo. Fuluka imuka ndo nsambi ruamba ne. Kanisa Biblia lobi. Nsambi uji ulibere Satan kwa kuyikalenga bitu bya Job. Zambe apesi ningisa na satana ke kosima biloko ya Job. Nsambi ruamba ne. Zamba lobi. Tu peux toucher ses biens, c'est-à-dire on le chanza chiba kulenga bitu bien. Eliko loba ke loboko no satana esima biloko ya Job. Mais pas à sa vie. Kasi bomo na ye kosimba te. C'est-à-dire how tu identifier. Eliko loba boy soko sosoli. Une main noire dans tes affaires, dans ta vie, dans ta maison. Loboko moko moyindo na bomo na yo na misala to na libota na yo. Là tu sauras comment combattre, comment affronter l'ennemi. Wana nde koyeba ndeni noko bundisa mongona na yo. Jimani ni tu ba chrétien parfois tu bananga bikolo combat spirituel. Na basa ke biso ba Kristo tolingaka mingi bitumba ya molimo. Mais ce n'est kulwangana nkwimpa kaji chini ngakuno wambele chini mushinga wabunyu. Kobunda eza malamu me ona zo biso pe eza malamu. Kwani bwa kubole mu vita kuimumanya ujulisha to. Yes. Okoko kota na bitumba te soko ebi monguna na uzobunda na yete. Kwani bwa kuyekusha mushande batai kuimumanya chudi uja affronter na chito. Okoko kota na elako ya bitumba me oyebi nini okoko kuta na yango te. Kuidentifie
identifier mvite yeba, identifier chance chikulisha, c'est très important. koyeba bitumba oza na yango pe koyeba loboko ezobundisa yo eza eloko moko ya motuya makasi. Quel esprit utukulisha? Molimo nini oyo ebundisaka yo? Quel esprit utuku rendre faible? Molimo nini oyo elembisaka yo? Quel esprit où tu retenir même tes affaires, même tes moyens? Molimo nini oyo ezokisoko sima pe kangi misolo na yo? Voilà, Muntu, peut-être possédé par un esprit. Au lieu de combattre le péché, il y a la pauvreté. Non, il faut d'abord identifier. Okozala okonzami na molimo moko ya masumu. Meyozokele kobundisa makambo mosusu. Esengena no obundisa nanu eloko ezobundisa yo wana. C'est là où j'ai toujours aimé votre pasteur. Nde bisika wana lingaka mobatele bampate na bino. Un homme qui aime son message. Mutsale o alingaka sango ya boto mateya bo. Message ya sanctification. Mateya ya komibulisa. Alléluia. Amen. Église de l'Échai. Lingoma yokanga. Kwani mwa kujanga shemu mvite. Okoyi komikotisa na bitumba te. Kuimumali chichukulishe to. Soko yebi nini ezobundisa yo te. Vite kai itunai. Bituma nini ozaka na yango? Bantu bali bakulisha bwa chini. Batu pe babulisaka yo pona nini? Chini mwese na bantu chini. Nini osalela batu ya mabe? Chini bantu bakulisha kuji chini. Nini batu bakobulisa pa na yo? Teleja imalo. Landanga makambo. Deux. Ya mibale. Chibili karimana ku identifier. Na tango so sosoli. Il faut pinje kweze titre. Esensi ko sala bonongi. Et titre. Koye kokononga oui. Hein, kumene terrain. Ah oyekoli esika ya bitumba bo. Cet esprit il parce que kudima demo mkobo. Laba demo susu. Demo ye mubwele mundo mwebo umwa uriwa keba esprit 50. Soki moko akoti kasi na yo akolinga aluka ata tukumitano baya okota kasi na yo. C'est pourquoi Yesu ya hajuweze tide hamuntu uvo ou traverser mukisuko uruambani mundo mwende budi malégion. Légion c'est-à-dire que muchi yabu inashimika 1 million de démons. Légion. Tango Yesu azokatisa ebale akotaki ndeko moko na malita wana tunaki ayoki moto wana lubi toza ebele donc ba démon ebaza ebele. Nyuma wa mala uliba kukeba wa masanji uliba kukeba wa buivi c'est ça. Donc molimo ya masanga ezetide kobenga ya ekobo ekoko benga makambo ebele donc sala bonongi chanze chichikukwata loboko esimbi yo chimoneni ujimudi plonger mu bintu bibi emoni ke omikotisi na makambo mabe baloshi bali bakuloa bandoko bazoloka yo mbakumone bwani wewe uchi wokubobu stajiri uji ni bintu byabu mundo mwebe bango bamoni ke yoza moninga na bango pona nini oya bango ezakati na yo. Troisième point, litona misatu il faut retour en soi. esengelo zonga kati na yo. La Bible dit étant rentré en lui-même. Bible lobi mwana oya bongaki zela zonga kati na ye. Luc chapitre 15 hein? Oui. 15 verset 18 étant rentré en lui-même, Bible, c'est-à-dire la prise de conscience. Azui makanisa zongi kati na ye. La prise de conscience, Kozonga na makanisa. c'est un moyen où tu permettre de faire une délivrance. Ezali makoki ozo mema biso na bokangolami. Udu samachini. Ozo bela nini? Ujini jikenga kai. Oza na pasi nini? Ujini vita kai. Oza na bitumba nini? Wewe kuibikela sanse wa kumane chichikukengeshi. Soko yebi ozo nyokola yote. Kwa kuchumbuka mucho chito. Yeba ke kokabona na yango te. Alléluia. Amen. Mwana mu Yesu wese mu Bible. Tala ne Yesu bana usana Biblia. Des fois vous sanele muntu. Tamuso akuti motu. Uri mukonga ne? Atuni. Malgré Yesu mone muntu mpofu. Ata Yesu ayibi ke mutu ata mobola. Uju mukonga ne? Atuni. Uri musakwenzele chini. Oyo na saila oni. Havu Yesu konga Bartime. Tala Yesu atuni batima. Wali Bartime fuwa kwamba ne? Po batima yakolo baboy. Kutabeshe meso anito. Kofona mi sote. Mpesha no frère. Pesa ngaka mbongo. Yesu ki mutabeshe Bartime meso kumakanda to. Yesu afongola ki Bartime misu na pamba te. Yesu wakamanye ne? Yesu ayeba kete. Mukonga ni chidukeba ngwezele chini. Atuna posa ya moto na lingina saila yo nini. Alléluia. Amen. Tiega bili mu Bible. Toki Yesu na Biblia. Yesu adibole mu cimetière. Tawo Yesu akoti na malita. Bien mwamba buni Lazare juka. So libika Lazaro bima to lamuka. Lazare vubika. Yepe Lazaro kwa kovisi. Bafuba profiter. Pe bawei mususu balinga pe bawelisa. Yesu kubenga byonso wabi. Yesu aboya kinyoso confession. Kwa kukonga bana babuni Ake tuna bandeko na bilibo mushikile henyi. bokunda ki ye wapi?
bamuleshe mwabo uje bamushikile balakisa ye pisika bakundaki Lazare Paul Yesu sa présence mu cimetière po kozala na Yesu na malita na nkunda uko kubishe ni bantu ba inconscient bavuka ba ibwali de résurrection to akoki kosekisa na bato bazaki na posa ya liseko wana te uji benso ni nzambi akudélivrer ku bianse bya bantu oza na posa ya nzambe akangola na maboko ya bana batu c'est une vérité uji musufiri ku bianse bya bantu eza bosolo iyo yo nyokami mingi na maboko ya batu bantu bakushimina malu bato bakoselo makambo bantu bali bakulushe bikola bato babuliseko makasi bantu bali bantama kuteba bato bazwaka mbongo na yo bantu basukukututa bato balinga babeta yo bantu babola yo basukukusakile ni bianza bato balinga bakosukuma bantu basanga muji kuyimulela bato bazolinga esengo na yo te fiweba bantu basanga chudi chadike ngachi vina yo ntango ozonyokama wana bato mosusu bazosepela na yango kadilele kasi lelo tutubikila nzambi tokobelela nzambe tutubikile seku tozobelela lisungi kudi chanza cha bukole na loboko ya makasi nyonso chanza cha kafunta kuchimanu loboko ekomaka na etutu okalenga wa babilona mokonzi ya babilone hakabalayi ntango atangaki kakumvoto asosolaki yango bakamwambilene bayebisaka ete pese mesire c'est-à-dire eli koloba kujichanza eza loboko moko kikele cha bantu soki ya batu chifunda bungumbu ekomi chifunda masamu ekomi ke ekoma mpe mokolo kikele cha jabolo soki ya satana chifunda lufu ekomeli oliwa lelo kulichanza chikwawo eza mpe na loboko mosusu chichifunda ezokoma chingaba chichifunda muviweba nalobi loboko wana ezokoma na vi na yo chichifunda muviweba ezobana kokoma na vi na yo chichifunda muviweba loboko wana ekokoma na vi na yo je reconnais une femme nayebi mwasi moko bantu bakambula mabwa bato mosusu bamemeyaka mabanga kwa kumwasa mpo na kobama mwasi wana mabwa mabanga kama tu bambula ni magasato bamemaka yango na lokolo mukana sambili wambane bibili elobi bakala nende bambula mabwa bamemaka ye na mabanga bakala nende kumpala kwa Yesu Kristo bamemaka ye liboso ya Yesu Kristo c'est-à-dire mutu yose mukalikileni lelo moto nyonso akanaki ke lelo jingasana mujisu na boboleka na kabelo na yo wana jingasana munda mwenda oyo alobi na obeta kaka na bisika ewe jingasana chahanyuma oyo alobi na obeta kaka na mokongo mukanda sambili wambane bibili elobi hakafika bokumbaka sa Yesu ntango bakomaka na makolo na Yesu mukashe wakachele kumbaka sa Yesu mwasi oyo amebwakamaki na makolo na Yesu Yesu wakine mahashi Yesu afukamaki Yesu wakabasha kwanga chete chance Yesu azwi ya ye loboko kubasha kufunda hashi abandi okoma na mabele hafu muntu bali ntango moto azotanga givuchanza cha Yesu chifundechi oyo loboko ya Yesu ekomaki ufumuteka jibonu ngoyo oyo atiaki loboko likolo uri mumbo mchaza omoni ye moko atiki ekwe upo mubala soki atangi azwi loboko chilolweni ndingambene na poko yo nalobi pali bakombwile mabwa bao bamemeli yo mabanga kwa kukwasa po babeta yo yango kwakwasa bane bebe kobeta bana na yo kwakwasa mijibu yebe kobeta na misala kwakwasa viyeni kobeta na bomoi na yo kabakunwasa to akobeta yo yango te chilolweji na poko ya lelo nzambi jufunda nzambe akokoma hani nzambi funda ntango nzambe akokoma pene chanda bandoki baba na kubala bakotanga hari babala ntango bakotanga bafunda ne bakomi ete kwa shiunji mubenesha chintu to bwali meme njani mubenesha kobeta libanga na oyo napamboli te mpo ngai nasi napamboli ye chakafunda Yesu oyo Yesu akomaka chakampeshe mabwa epekisaki mabanga ya bato mu eglise emu na eglise oyo nzambi mufunda bwalu nzambe akokoma eloko moko nzambi mufunda bwalu nzambe soki akoma eloko la puissance de l'alliance nguya ya boyokani yoso obola ni mu alliance moto eza kokota na boyokani oyo yoso obola mu alliance ni nzambi mwabeo moto eza kokota na boyokani na nzambe awa ukamela kondohebwa yeba kosobikisa ukamela kubeneshibwa kosopambolami ukamela kusangishibwa kososepeli chikashibwa Yesu Kristo leta maboko makasi mpo na Yesu Kristo tutachikashibwa Yesu amen amen chimusi tuloba zambi nalingi tosambela kudi byanse bili bikukenesha eza na maboko moko enyokolaki yo byanse bi retenir croissance loboko ezopekisa bofuluki na yo byanse bi retenir croissance loboko esimbi kofuluka na yo wewe bana kwanta prise de conscience yo soki ozongi kasi na yo pinje ante décision awa zwa siko mokano décision wa kukrier mokani ya koganga mokano zambiri wamba ne lelobi jibiri di Petro wamba de mukelenga rassure-moi c'est toi ou bien appelle-moi aussi que je marche sur les eaux Bible elobi ntango Pierre amoni Yesu alobi nkolo soki ezali yo loba mpenga mpe na ya Jésus ordonna Yesu apesaka et mitindo Pierre marcha sur les eaux mpe Petero atambola likolo ya ebale hadi Pierre utangila vaka
ma voile. Tant peut la tali bambongi neza kosala. Mukalezo lomene ukavu jina. Bible lobi akomu ko chola. Pierre waka crier. Petelo akanga. Seigneur, Mokozi, secours-moi. sunganga. Yesu akolole chende chanza. Yesu akisaya ye loboko. Kukwata ku chanza cha Pierre. Ko simba lo loboko ya Kwa Pierre. kumwa tulaka ja fonseto. Pona ko bimisa ye po azinda te. Chimone batu bata ku batanu. Namoni batu lokola mitano. Via buikavu ija fonse. Bomwe na bango ekoma ikozinda. Jisambele ja le nzambi ujuba hatula. Mais le samba poko le samba ko bimisa bango. Bato mitano. Amen. Amen. Ni kakwene mutu walenga buchanza bakubushebe yeto. Mutu moko te akozwa loboko na ye po aboma yo akozala te. Nzambi wa muchulu wa benyi. Zamba lola boyi yango. Jinga veli nzambi wa muchulu wa benyi. Na lobi zamba lola boyi yango. Eric bala prophétie yao. Papa Eric tangela biso lisakoli wana. Acte 18 verset 10. C'est un message pour cette église pendant que je prêche. Tana zote yango de lisakoli pour l'église na biso. Jimouane chanza chiweka mu église. Na moni loboko kokita na lingomba. Qui secourir 5 personnes parce que beaucoup d'enfoncés. Et sungi bato mitano o balingba zinda. Nzambi wa benyi. Zambe aboyi. Chanza cha nzambi cha tambi chanza cha bantu. Loboko na nzambe leki loboko ya bana bato. Acte 18, verset 6. 10. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Car je suis avec toi, et personne ne mettra la main sur toi pour te faire du mal. Merci. Amen. Amen. C'est ça votre message. Message no yango wana poko. Tumena bo school, tumena bo school. Totele biso so likolo. Ngani ujumolo la chanza chibi. Nani watanda loboko ya mabe? Ngani lutabe kukekengesha. Nani anyanyokola ka yo? Bali bakwatama kuteba mbangani. Bazo sia polo kuluka banani. Chanza kai bili faire souffrir. Loboko nino enyokola yo. Chanza kai chili chikututa jisama. Maboko nino ebete bokono. Ujumu sama bikol. O bela mingi. Masama abia sibe abantu. Maboko nokota maboko. Lelo acha nyema. Lele ko kima yo. Kutubikele secours. Tokobela na lisungi. Kutubikele chanza chichondoha. Tozobela na loboko ebikisaka. Chanza chichisulula mutu mulukanu. Loboko ekabola ka mutu na minyololo. Chichikotolo mu prison. Ekobibiso na boloko wana. Prison ya bene chanda. Boloko ya bandoki. Ele biaso subidimu. Tombola maboko no yesu mbale likolo. Ele biaso mulu. Maboko no yesu mbale. La Bible déclare. Bible tatoli. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Ono zakobela komona Yesu akobika. Tulibasi kubikela chanza. Tobela loboko. Ngerekete munena utulisambele yendelelo. Rekete ya munene tokosambela lelo. Ni nous répéter après même, après gagne. Bon, bozo songa sima maloba papa. Kolo Yesu. Kolo Yesu. Fina ngai. Fina ngai. Makambo na ngai. Makambo na ngai. Santé na ngai. Santé na ngai. Ndako na ngai. Ndako na ngai. Famille na ngai. Famille na ngai. Poko ya lelo. Poko ya lelo. Ezolongwa. Ezolongwa. Na maboko ya banguna. Na maboko ya banguna. Na maboko ya bato mabe. Na maboko ya bato mabe. Nyonso babotoli. Nyonso babotoli. Tokobotola yango. Nazobotola yango. Nazobotola yango. Nazobotola yango. Mokande lobi boye. Mokande lobi boye. Eloko nzambe abobi na loboko na ye. Eloko nzambe abobi na maboko na ye. Moko te akosalela yango mabe. Moko te akosalela yango mabe. Lelo nazopikola. Lelo nazopikola. Nyonso bazwaki. Nyonso bazwaki. Sans consentement na ngai. Sans consentement na ngai. Nyonso babotolaki. Nyonso babotolaki. Nakozwa yango. Nazozwa yango. Nakozwa yango. Nazozwa yango. Nakozwa yango. Nazozwa yango. Sikoyo kota na monde ya bitumba molimo. Kendo récupérer nyonso. Aïe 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 aïe. Banda kopikola, banda kobotola. Yayo nyonso baswaki. Ezala misala na yo, ezala klesa bana na yo, ezala santé, mariage na yo, croissance na yo. Banda kopikola, banda kozwa yango. Balinga bazosima nzambe yo tosambela te bien aimé. Élève ta voix bien aimé, commencez à prier. Commencez à déclarer devant ton Dieu. Aïe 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 aïe. Longo na maboko ya bato. Longo na maboko ya mabuda. Ya kabala shibala. Sunangaye, yawe sunangaye. Sunangaye.
Reste calme là où tu es, écoutez. Sikoyo tala na parcours ya vie na yo. Alléluia. Kota na ndako na yo moko. Bisika nini omoni une noire. Nani asimbi mwana na yo na maladi? Nani asimbi mwasi na yo na maladi ata mobali na yo? My God. Nani asimbi mbongo ba faire? Tozokende kolongola une main noire na vie na yo. Et si tu es malade ce soir, kendo bengana esprit non soit malade. Et ça ne va pas qu'elle qui yo. Oye du coup tota origine ya maladi wana te. Et ça malade ya maboko ya bato. Et ça la mutu, et ça la kati, et ça la kolo, et ça la tension, et ça la hémorroïde, et ça la kyste, et ça la éviter vraiment. La gastrite, la maladie nyoso. Nous allons menacer. Puis c'est bien ce qu'on remarque qu'il y a une main noire. Il y a une main. Oh, il y a une côté de chef Finangai. Le vol encore, pète ma boko, ma casse, pète ma boko. Rekete ya siku ya Bwana. Maboko na misumbale likolo. Yoka rekete wana bien. Reste calme, s'il vous plaît. Merci. Ekoza la olali na butu. Ekoza la ozotambola. Ok koluka. Mosala, zandu, quelque part.
Sengete loboko na nzambe ebatela yo. Secours na nzambe tambolaka na loboko na nzambe. Nzambe sécuriser fi na yo. Le message oyo nzambe apesi biso alobi ke loboko moko te ya mabe ekosimba vi na yo. Oza moto liboso ya koloba amen 3 fois amen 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 trop bibongo. Sikoyo maboko na biso mibale likolo senga nzambe ke loboko na yo etambola na ngai. Loboko na yo esécuriser vi na ngai, bana na ngai, misala na ngai. Naza poso na loboko na yo. Loboko ya moto te, loboko ya satan te, basakani na vi na ngai makasi. Nzambe loboko na yo ekambanga. Loboko na yo epambolanga. Loboko na yo epesanga. Loboko na yo echamwana na libumu na nga. Loboko na yo epesa guérison. Tosengi secours ya loboko na nzambe na vi na biso to bondeli. Yeah.
mulolo ya victoire. Mulolo ya songi songi. Mulolo ya victoire ya songi songi. Mulolo ya bayoka soni. Mulolo ya bakweya. Mulolo ya bayoka soni. Mulolo ya bayoka soni. Mulolo ya bakweya basema kolo na yo. Beta mulolo, beta mulolo, beta mulolo. Amen, amen. Tovandi, Zamba pambola bino. Zamba pambola bino. Zambe ya Lola apambola bino. Zambe ya PAC apambola bino. Zambe Alliance amona kabino. Amen. Tokomi na tango owapi esengeli tokende kopesa